Voilà quoi, c'est Godé Lofumbo. Na bato wana tout moto na oyo aidanga na vie na nga ke lelo marwandaka, apesanga bacontact ya batv, banini, apresentanga mpa bato, abwakisanga studio, kozalaka un grand te, asalisanga baclip, atia na TV, abimisa bambongo nde mpo batalanga na bapale, bien que courage na nga na ndoki émission. Mais c'est Godé Lofombo, parce que vie na nga JDT amonanga deya pa Lofombo, président Kabose Bulembi amonanga deya pa Lofombo, pa beta su na baorchestre ya bato te. Mpo na nini? Te, parce que nayebi ma baréalité ya baorchestre, mon frère. Oyo eza TV, baréalité ya baorchestre. Nabeti na Lofombo, nabeti na JDT, nabeti na Kabose Bulembi, namoni baréalité ya makasi. Donc nyonso ezongenge eza pauli te, basept secret, bavérité ya urne ezali oyo balobaka te. Nga sikoyo navanda na bango, namona mpe, ah, leader okemba, ah. Oh. Leader, instrument me ye boye, rep evide, leader akimi na bimi na porte mosusu, instrument elali wana. Lobi mpena baye aye oyo ya 13h, 14h pa baluki ya mécanisme, bapesi bato wana, bafingi leader, nayebisi yo. Thierry Mugler apa otoyemba na bina file, mais ezoleka lokwa. Ah, sikoyo nga na Thierry Mugler te, napesi na rappeler yo kaka ke non, eza te. Thierry important. Mugler aza na label te. Na nzela ezolobama, bina file. Elobama nini? Na nzela ezolobama Eh. ke bacrime mosusu ezobwakama mpa bina file, yo moto oya nango lokwa mo akoti na orchestre ne ya te po récompense yo nde ale akomoproduire. Non, te, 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 nga napesa cri te. Nzambe amona nga napesa cri kuna te. Nga kuna na orchestre wana te, naza musicien te, ngai naza na label. Napesi masala ngai Emani mbote ya trop. Emani anda oloye bainstrument ere moko boye, Emani azopesa biso balaka bakara, échange nga eloko te. Naza kaka Rwanda ka, mais nazondima, fo ndima bolama moto Emani Toche oyo aza pa président Fali, anofuta biso batransport epe vide ya jaki akotine na jeep na vie. Donc cri wana azwi, apesi yango kérosène po vie na ngai na ndenge mabe te, azalaki na esprit ya kérosène ya baefrakata. Viens donc rêver pe Bill Clinton trop, hein. Abuleka efrakata, ok, malile ebeta de kérosène na mikili, inspiration eza te. Aimables téléspectateurs, très chers internautes, bonjour et bienvenue. Très heureux de vous savoir nombreux en train de suivre cette émission. Bien des bonnes choses à vous. Je pense que vous avez malamu. Salutations à toutes les familles, à tous les abonnés. Nous pensons également aux non-abonnés. Oh, bah, alors, toujours fidèle na biso, abonnez-vous. J'aimerais que cela vous tente. Abonnez-vous et que nous puissions tous ensemble faire cette route ensemble. Et ça, là, ce qu'on a plaisir. Grand merci à Claudie Messa qui assure la réalisation. Sur ce plateau, nous avons pour vous un artiste. Lui, c'est le roi Ndaka. Avec Tobeta Masolo, il y a la jeune génération, la musique montante, la vision et musique oyo, parce qu'il y a Zamoyembi, mais en même temps, il faut tout informer bino qu'il est actuellement dans le label Ephraim Music, il y a artiste musicien Bina Filé. Alors, lelo o maman ba label on est comment oh kuna Wanted Music ya Fabregas, kuna soki ya Fally ezalaka F Victime ya Kofi, kuna Kofi Central, mais ba retomber sur terrain ezalaka ndenge nini? Alors tomeka mpe totuna ye basololi ndenge nini. En tout cas, Bina Filo oza motu na nga, alimbisa, me na kotuna makambo moko ekodéranger na yo. Si la réalisation est avec nous, sans plus tarder, tu vas introduire invité na biso. Rwanda, bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Ndeni ko, frère? Ouais, kimia, boni yo mpe? Tranquille, yo mozomona kaka moto azwaka salaire ayebanaka. Donc tranquille, c'est la paix du cœur avec Ephraim Musique. Avant obanda nanu, napesi mbote na patron ya label na ngai, Trangeta Nostradamus, Bina File Tagre et tout atali bende bima. Namoni mama ya Tropenza, koko ya Shaka Zulu, Arnaud Wambi, ainsi que le CG le plus intelligent de tous les CG d'Afrique, CG Yves Nselolo. Voilà, apesi mpe mbote na Yves Tsilulu, le chef des travaux. Voilà, c'est vraiment un frère. Également à mon ami Dropenza, on apesi mpe mbote. Wandaka, boni mosala, boni baactivité? Ouais, donc mosala ezokende bien. Donc eloma na ye passage na ngai mpa na awa eza na ye informé monde entier, bato tu balingaka musique africaine to musique congolaise, ke artiste na bino Rwandaka ye yo naota kobimisa mwana na ngai liboso Bazoka, dansa Bazoka, oyo ezalaki produit toujours na label Ephraim ya Bina Filet Trangeta, qui est mon patron, le patron de label Ephraim, bien que esufaki na promotion parce que ebimaki nzela moko na positionnement. Talaka, producteur aza loboko moko, donc efali nanu topositionne nanu makambo l'art nde ebima kuna mpo totala mpe côté ya label quoi. Yango esouffrai quoi, gloire à Dieu. Donc toye korécupérer. Donc patron apesi nga opportunité donc ya koyemba na ye, eza bagrâce. Donc oyebi ke ngai naza animateur, mais nakoti sikoyo na monde moko ya chant oyo na maîtrise wana bien te, mais na orientation. Boyebi ke Bina Fila aza grand artiste et grand chanteur ya mboka oyo. Nayebi ke bozala déçus te. Rwanda kaka oyemba nde ba Bill Clinton bayemba, ba Tony Lonzoka, ndenge basele Oscar bayemba, ba Wenza Minzemba na papa Hervé Ferregola. Voilà, donc bazela rumba ezoya, Rwandaka a featuring avec son patron de la belle Ephraim, Bina File. Toza deya na studio. Donc bato balingaka badédicace, bato balingaka babwaka bango, toa na Dem Record, tobanda deya batravail. Donc babengabenga nde ezala, babengaka na numéro na yo bamoni wana. Donc nayebi kocontacter déjà CG Vincelulu, parce que nga na géré na CG Vincelulu, ye moto agéraka makambo tout, patron azwaka compte rendu. Donc voilà quoi, tout ça se passe par CG. Très bien. Alors, je pense que c'est la plus grande information, tomemeli bino lelo, mais après, autour des Rwandaka, oza quand même musicien, mingi faut toloba oza animateur. Rwandaka, po comme animateur, ebandaki ndenge gu yango ezalaki ndenge po lelo, c'est vrai, Bina File, c'est vrai, lelo bazoka yo te kobima, tokosimba makambo wana nyonso, mais okotaki monde ya musique na occasion nini? Ouais, nga nakotaki monde ya musique, nga naza nano de natif ya Bandalungwa, na nda olinga deya Wenge banda kala. Chez biso ezalaki bar, nga azala na 9 ans na horoscope na Bandal. À l'époque, lupango ya père na nga na Kisantu, bana Bandal bayebi so, oleki maison communale, virage horoscope, Kisantu numéro 3, ezalaki bar horoscope, esala basuccès, banda olouer bafête wana banini. Nga azalaka so balouer fête, mosala nga kobinabina, kobina, kobina na naolela na ngai Viensone banda kala, na naoyemba na ngai banzembo ya Vewera, basera na baioa basurprise Kapangala. Donc na naosepela nango. Nakoli mpena na miziki wana na ya pa na biso na ndenge ezalaka bar. Donc miziki yani ekote nga ntina komokola, nakomokola, namosepela na vietu na Mumbafu, vietu na Mumbafu ya kosomba lupango na Bandale wana Lwima. Nakomi kosinteresse na vie Juna, namoki na palais na ye, ozo comprendre, nazoyebisa ye ke non, vie nga alinga baanimation te, yo fotanga classe. Vie Juna Mumbafu afutela nyangaka masombaka deya lupango nde mo na Lwima wana, avenue ya ba Jordan Kusa, napesi ye mbote. Donc vie asombaka lupango ne wana papapapapapa, na yo mona su batutu Kaluji. Donc bato bapesanga mpena elengi ya kobwaka crise yaki vie Juna Mumbafu na kulutu na nga Tutu Kaluju na Ngiringiri. Napesi bana Ngiringoto mbote. Yango epesi nga courage animation buna yo mona orchestre mo ebimai na Ngiringiri wana, Ngiringoto Muzika ya Papi Magene. Napesi ye mbote, Papi Magene azalaka trop na président Firigola. Napesi bana Jet Set mbote. Donc na wana obeta na orchestre wana Ngiringoto Muzika, eye kokufa na ye staff London ya président Zaol Voama, esika baprésident Firigola baleka, badukure, bateo Mbala, babizima Kodos ya Wenge El Paris. Tono répété na Mamundele, babill Clinton bayaka mpe wana leka, nazalaka doublure ya Gentamicine. Donc napesi Pichu Lisimo, masa na ngai ya Koko Lisimo, Ardi Lisimo, vie na nga Marcel Lisimo, bayebi. Donc bayebi vraiment. Donc nazalaki doublure ya Gentamicine na staff London na Ngiri na veni Lokolenge pa Mamundele. Tono répété wana papa papa na ye kolongwa. Après na ye kokota pa président Godelo Fombo na bavie na nga Laurent Kadogo, napesi ye mbote na États-Unis, soliste na biso. Na badeya Jinoliaki, vie na ngai, mes condoléances à toi, perdre Perdre ndeko na yo. Ndeko na mwasi. En tout cas, vie, yo yebi o petit na o para komanda mela grenade, yo yebi petit na yo, toza ensemble, c'est la famille. Donc mes condoléances, vie Jinoliaki deya, tozalaki na ye na bavie Papi Kalombo pa Godelo Fombo. Ouais, tokota bamaki na balemba, tosali générique moko désenvoûtement na 2004, esala succès fort, nabwaka bahonorina. Nalingi totelema wana moke, Rwandaka, nalingi to rafraîchir bato peut-être, hein, mpona bato oyo bakoyeba mambo ya musique sika to nini. Rwandaka osalaka démarcation par Godé Lofombo, parce que Godé Lofombo, il faut toloba, c'est un bassiste. Si, si. Kolongwa na orchestre ya Pepe Kale nsima liwa na ye, tomonaki de l'autre côté Boeing KVK asalaka rassemblement baancien, basalaka mpe bamusique na bango, bakenda même poto, bazongaka bango, babenga bango KVK. Si, si. Bino mpe koto, il fallait quand même Godé Lofombo ayebimisa motu, malgré azalaki moto ya nsima nde tobengaka moto akobeta instrument. Si, si. Mais générique moko yaka kobima boye, cri moko boye ebinisa bato, Honori na mwana. Mais lelo, en fait, ntango tosola nano, naozonga motu na bi abanda obanda obwaka nini, en fait, bwaka yango mpo lelo totuna baquestion makambo wana obwaka na so yanda olakisa. Ah, nabwakaka nanu bye bye likili luke bubangi, je t'adore, bye bye likili Karine Beyoko, prend bisou, un coup de flamme, pou démarrer. Ouh. Un coup de flamme, pou nabwaka susu Honorina mwana, Honorina patralo, Honorina mwana, Franche Diniero, Lofombo na base. Charlène Kiampaka, que son nom repose en paix. Mère Charlène Kiampaka, ah, mère akufa, momi avi ya palais. Donc na dédicacaka mère na bord wana. Donc que son nom repose en paix. Charlène Kiampaka, lofombo na bazebendela Congo. Voilà, na bwaka Honorine esalaki makambo na Padu Sanfrei, tuni ya mukuraso, Padu Sanfrei ya Mariana Ngomboriana, tout fresh dinero, dinero craquer le problème na Krause. Eh. Pla esalaka succès pena à l'époque pe RTG ebimaka sika, chaîne moko de la Parce que ezalaka lokola générique ya RTG. Si. Chaque jour bato bayebisi RTG ebimaka, abanda Si, si. kaka musique. Si, Et si. musique ebanda ozonga trop, ezalaki cri na yo. Si, donc Mais apparemment boprofitaki nango te, surtout yo moko ovandaka animateur. Non, ngai natalaka mwa babien matériel na mte mombaya. Donc natala ye nano boulot vie azwaki ngai na baorchestre ya baquartier. C'est le premier studio nga nakota na vie na nga mpe esimba. Donc merci à président Godé Lofombo. Namoni vie Shora Mbemba, bana Bumbu, bana Selembao, barakumando yeyo, bana Selembao boyebi, bana Bumbu, animateur na bino yeyo. Donc merci na président Godé Lofombo. Nga naza marque déposée ya Godé Lofombo parce que c'est lui oyo alokoti nga na se, akoti nga studio, esali mpe premier plan. Bavie Jino Oliaki babeta, toza na bapapi Kalombo, esala mpe makambo, ozo comprendre. Donc nga na profita nao na boulot, babien matériel natalaki yango mpena te, nayebi te ozoyoba nga na profitaki na sens na Profite na profite sens te. pena ya ke oyebi ke période wana ba Bill Clinton mpe banda osala ba gt. Mais ntango yo obimisa cri na yo wana, c'était compté parmi na oyeba, je crois Ndula Wars tolo moi genre wana Lofombo vraiment azalaki bien coté. Si. Parce que générique wana epesaka Si. moi position ya bien par rapport Si. à visibilité orchestre et tout. Si. Mais ce que ntango tobanda okonte baanimateur mpona tokonte babill to na Rwanda ka banda otangama. Mais après nazoloba kokela ngo stabilité mpo Bill akangaka se wana, mais Rwanda ka abimisi motu bayebi yo. Koprofite nazoloba ekomela yo pourquoi ezalaki à un moment donné olimwaki? Ah, ok, président koboma orchestre parce que ngai Virgin Oliaki, Junior Nondo Ketchup oyo aza pas président. Pas président Wazekwa. Napesi ye mbote, ye mpe moto abetelanga générique na ngai ya bazoka. Napesi ye mbote parce que la famille reste la famille quoi. Toyedanaka na ndenge bastudio, tobenganaka, tobomelaka président orchestre, tokozwa contrat moko boye. Zela bobomeli président. Tobomela Lofombo l'orchestre parce que tozwako bakoma komeka biso na babrasserie de la place. Tomobeta ba en plein air, mindele baoyama 15 heures, basi to biso fo toya 14 heures, président oya kutu 14 heures 30, nga omwana ye 19 heures plein, Virgin Oliaka ye 20 heures, Papi Kalombo mona ye 21 heures, yebisanga. Parce que bwana Mindele osala si bongo bakei. mpona nini? Succès nazoyeba ma oyo mekataka epesaka ye kanda. Tobeta lever le rideau ya quartier la tête oke Bandundu ville, ezalaka na Fikine, mon frère, plein à craquer. Via quand même na mbutie na Laurent Kadogo, oyebi ke Virgin Oliaki aya retard. Vie, excuse ngai, oza vie na nga, mais funa loba pembe. Donc Nick Chet ayebi, Trésor Bakala, biso tolobaka pembe, bana section ndule tolobaka pembe. Donc Virgin Oliaki aya 21 heures. Concert. Azalaki te ya. Concert ya Erne. Concert photo ba 18 heures. Mais aye 21. Aye 21 heures. Lofombo mon président, c'est normal, aza président komata mbala moko te, basteward bazalaki badoublire. Donc fallait boya deya bien avant, batie 18 heures, faut oya avant. Ezalaki enlever les rideaux ya quartier latin, bazonga bakote biso tokota na brasserie mo de la place, ezalaki dernière chance na biso. Torate occasion wana. Ve Papi Kalombo aya ne 20 heures, donc Lofombo akangamaka na embouteillage, Lofombo ayobima na 22 heures. En tout cas na biso bavia na basilika babi Lofombo plus jamais, plus jamais topesi so opportunité te. Bakata konta Lofombo etia kanda, aleka na batv, bato bayebi à l'époque Lofombo aleka na batv, aboma orchestre yango. Navandaka na nga na palais. Ntango Lofombo abomi orchestre, yo ovandi na palais, vision ekoma nini? Parce que période wana faut to accepter ke Si. mwa kombo ekoma ya kotangama. Si. Générique na bino eyebamaki. Si, Honorine, deux envoûtements. Surtout que Honorine yango nde ekoma parce que nga na je me rappelle bien période wana na RTGA ezalaki vraiment bino na bino. Si. Et Si. bobundisa même bagénérique ebele ebimaka na même période ke bino. Mais qu'est-ce qui fait que tomona yo te olongwa ata pa Lofombo yango, puisque abomaki orchestre, oke koaffronte neti ozalaki moto akobanga mpe koaffronte baorchestre mosusu? Non, tantôt oza informé te, ntango nalongwaki wana nayaki pa président JDT Mulopwe. Oui. Papopi. Nalingaki to avance wana, mais kokende koaffronte oye mpena boye os'impose. Ah, Ndenge koya neti os'impose. Wenge, oye Wenge. Non. Wenge ou pas JDT, partout olekaki wana mpona nga tobeta soit parcours, non? Mais baplace wana okokoma neti obandaki koimpose te ndenge oimposaki pa Lofombo. Ah, ok. Bon, pa Lofombo eza ke nga na barecrutaka ngai via na poto, vie pa yebaka nga te Lofombo. Nga bazwanga mpa bajino oliaki, moto azwanga na molar, ve Jino atelema liboso ya mate, nga mona yaka vers ye. Vie ndenge nini alinga nakota mouvement wana, bavie nanga bateka Diobanza ana mikili, napesi ye mbote. Azala mpe na Maison Mère, akenda mikili, atikala na ye kuna, aya nzoto mike bwana bina fort. Teka Diobanza à l'époque titulaire na biso ezalaka Sput na ekili. Lelo mpe atikani ndule, amwa asala nde na libongo. Donc masa na nga, donc touche meme na Rome. Donc Sput, commanda Sput Malumbu, Malumbu, napesi ye mbote. Donc voilà quoi, vieux Dino moto arekruta ngai, Dino Liaki oyo aza lelo deya pa président Fali. Président ye moto azwanga, amemanga loboko, torépéter série wana na Ango Ango, esika bakumbaka bavelo na Bandal, pa Charlie la Suissesse, Fumu de Versas, napesi ye mbote na lupango ata ono répété wana. Donc barecruta nga, nakutaka baSput, nakutaka baJimi Loko. Donc ezali mwa mpasi mpo ma nabotola mbama nini wana, mais au fur et à mesure, travail, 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 bamasa bacri ala esu te. Nga nauta Ngiringiri, nazozwa bacri, nazoya nango, nauta Ngiri wana, bacri esika baya kokima. Président oyo ya Kine ayo découvrir ngai, yango ameke ngai na désenvoûtement. Parenthèse mbala moko po otangi mambo ya Ngiringiri. Bill Clinton, Godé Lofombo, non, qu'est-ce que je dis? Bill Clinton, Tutu Kaluji, Jean Tamisine Lissimo. Je vais prendre qui encore dans la génération? Oh, Léo, Tobando Kita. Ceux qui ont sali investigation, ba animateur, ba cri, sango ekotaka mingi yaka sango ya Ngiringiri. Si, si. Même Wenge 4 fois tout terrain ya bave na biso, ba Robert Nkokota, batutu Kaluji, sango toyokaka ya bacri mingi Ngiringiri. Si, si. Nini elekanaka na Ngiringiri mpa baanimateur? Bacri yango, banani basala yango kuna? Te, biso towana esprit ya travail nde makasi. Mais nini bacri tu ya makasi toke uta Ngiringiri? Kasi te, tozwaka ta na travail, tokendaka baekole wana, bangiringi, aveni Ngiri, baekole balaike eza wana. Tokendaka kotravaille wana makasi, totravaille wana. Ntango ozotravaille, ozokima te, po nti lelo nakimaka mbangu parce que nanu mwana asali makambo te. Donc nabandela makambo ya zéro, faut travail nanu, na désespéraka te. Ti lelo nagangaka na ekole, ti lelo nakimaka bambangu mpo na souffle, mpo boulot na biso eza souffle. Donc Ngiringi na question tuninga, eza source ya bacri. Okomona mwana moke abwakelo bacri moko boye ndeti avant-hier nazwi cri moko wana. Donc azanga mwasi, abala masavko, nazwi yango kaka pa petit moko boye wana. Ah, petit moko Ngiriki, nateli mwa moke ya 12 ans, aganga azanga mwasi ye, abala masavko, yo yo yo, jaribu yo, mekako yo, somo yo. Ah, natali pecho yo, yaka awa. Ah, yo nini? Il s'agit fulufulu. Ah, yaka. Eloko oyo abala masavko, ozomona sikoyo petit moko ya 12 ans, avant-hier na ekole na ba 18 ans, azobwaka cri wana. Nabi eloko eza bien, nakobetela yango pa Afrobeat. Après featuring yanga na patron, nakoya siko nga na Bercy, mwana Afrobeat, makambo. Rwandaka ntango okomi pa ya Jacki JDT, makambo eleka na ndenge? Ya Jacki wana, napesi ye mbote wana, vie na nga pa Popi. Donc nga baleader tu nazalaka na bango mpena bien, loba yo moko tengama. Donc na respectaka ebe vie na nga so ya Bandal, tozali na Emani na Dinara. Emani lelo aza pa président Fali Pupa, pa koko na nga de la Forêt, Igo de la Forêt. Donc voilà quoi, elekaki bien, tosali moleki noleki nzela biso moto otravaille yango. Mais esalaki ke vi ake poto, azwi bacri na ngai na ya masa na ngai mo Héritier, apesi yango kérosène na Apocalypse, babwaka. Cri neti nini oyo JDT azwaki ya yo? Mpo lelo tolingi na biso tosolana, tobeta masolo yango, comprendre baréalité. Neti cri nini concrètement oyo ezalaki en réalité ya yo, mais ekomaki kuna bato mosusu babwaka? Allez, ici ça va, ça va chez ya Mulopwe, c'est la paix du cœur. Ici ça va ko, ça va chez ya Jacki Mulopwe, c'est la paix du cœur. Ata tozwi ya ndambu, tozobokola bana, c'est la paix du cœur, c'est la paix du cœur. Ata tolie ya ndambo, tozovimbavimba, santé kitoko, c'est la paix du cœur. Ici ça va, ça va chez Cheri Mombaya, c'est la paix du cœur. Donc cri wana azwi, apesi yango kérosène. Ovie na ngai na ndenge mabe te, azalaki na esprit ya kérosène ya baefrakata. Viande oreve mpe Bill Clinton trop, hein? Abuleka efrakata, ok, malili ebeta deya kérosène na mikili, inspiration eza te. So ezalaki Rwanda ka bulu eza te, bango bazwa cri kérosène, créele biso cri moto tya na musique. Mais bazwi kaka cri oyo ngai nabwakaki na témoin, tosalaki na Kini, bamemi na poto, babengaka bango barequin, donc baza badétenteur na bastudio. Abwakaka kaka cri na nga, vi azali na confiance te ke nga mpe nakorenier. Vi asous-estimaki, ocomprendre yango na longwa na nga. Mais après, ntango générique yango ya JDT bima, bino bomona yango? Esala rien, wana aza vie na nga. Olobi tosolola pembe. Biso toya bato ya pembe. Eza sa rankine, bana Bandal, vie na nga JDT Mulopwe, oyo oza vie na nga, toyosola pembe nde section ndule esengaka Nik Sheta, Trésor Bakala, Maître Merlin, encadrement toujours, hein? Héritier Mpangi ya Ntingwa Nzu. Donc voilà quoi, donc bana Autriche, napesi mbote Trésor Kitemoko na Autriche wana, nayebi ke bosala ya base. Ya Rwanda ka po kala mingi te rumba ezoya Trangeta Nostradamus avec son artiste Rwanda ka paracommando amela grenade, bombe ezoya. Donc bombe moko ezoya, Trangeta alobi mokili faut comprendre ke nazosala nde otolobela moko ya balabel awa. Tokoma wana, koma wana te, tokoma. Mais sikoyo, après kolongwa pa JDT Mulopwe, je pense que mambo ekoma très compliqué, hein? Si te, nakende episu pa Kabose. Ngam na boka biloko ya bazakala, ngam na banda bagénérique ya zakala ya Kabose. Kasi wana mambo ekoma Ekomaki compliqué makasi, ekomaki compliqué makasi. Nazongaka su pa Lofombwa. Lofombo azongisaka orchestre. Est-ce que tozalaka ngai, Lofombo Laurent, orchestre ezalaka te. Nalikaka na TV, nakosaka, torepetaka na part des princes, pa vie nanga Rachidi Kupa, le grand stratège Rachidi Kupa, mon président Rachidi Kupa aza na Paris, bana Bandal, napesi mbota trop. Nalekaka na batv. Je me souviens nanga Roger Ngandu arécupéranga à l'époque wana, Hélène Kalema, Tropicana ndaka oyebi yo okosaka fort, bino borepetaka na yanga wana, bozalaka te. Naseka fort na vive, yo oyebi kaka visibilité mpona azalaka kaka, donc yo oyebi. Voilà, c'est le Rwanda ka. Je pense que c'était important tobeta maso ba réalité elekana na musique, tout ça là. Si. Mais après, tant yo mo ndongo talaka, omona ba Godé Lofombo, quand même il a travaillé avec des grands, tout ça, bato lokola ba Pepe Kallé. Ba Wera. Il a aussi travaillé avec ba Werrason. Non, Lofombo ka Wera te, Kofi Wera, Madilu. JB, Madilu. Lofombo beta na ba studio bato wana ebele ebele. Et après ba mission mosusu tokotanga te mpo naza na ba son, même ba Ferre Gola, ba mission Ebele. abetela presque. Surtout faire écoute. Non, y a Biloko pas l'air. mingi, Biloko ye moto ebele abetelaka faire, yango. c'est lui. Oui. Travailler avec ba grand lokola ba Lofombo sur le plan musical, parce que toyokaka au moins so eza yango te, yo oza animateur, oyebisa biso vérité. Lelo toyokaka animateur ntango abwakaka ezalaka plus basse na drum. Si. Soki otravaille na motu yo obi oyoka mpe nani, Juna Mumbafu, ozwa mpe gupa na ye. Si. Mais soki Lofombo abeta na Juna, Si. ntango bwano travaille na ye, c'était comment? Bwano lekisa batemps wana ndeni ya obose? En tout cas, avec Laurent Kadogo, bautaka ne pe na Empire. Parce que Bakuba. déjà folo baloraka Kadogo aza mpe ingénieur du son lokola. Si, à travers pe na ba Papa Chéri JB Mpiana, na ba vie na ba Rio, album ya fait vie na Al Pacino, bana matongi. Album ya Al Ya Pacino, Al bato Pacino, babeta yango. ba Laurent Laurent Kadogo. Kadogo, Godé Lofombo. Tokendaka kozwa Laurent nga na vie Al Pacino, tozwa taxi, tolua, toya ti na tunnel wana na Bandal, tokotisa bango baza na ba studio mobile, donc nde ba micro boye, ba matériel na bango se déplaçaka. Tokotisa wana na taxi, tosala nzembo wana na ndako ya v Al Pacino na Matonge wana, azoregistre afai na kiti, azoyemba, nga nazalaki wana. Donc eza bamasolo ya baradio te. J'étais là parce que Laurent Kadogo, c'est mon vieux, donc tonozala na en tout cas travers noleka kitoko, baza bagrand, on comprend, baza bagrand, na profiter mpena na mosala koyeba guitare ke nakobima hors gamme te. Ata nake na Wenge, ata nake mikili, so batieli nga kaka guitare do ré mi fa so, mbala mona otake, parce que na travaille na bagrand, na profiter mpena na mosala, na profiter na mosala komaîtrise guitare. Bakotielanga guitare awa, ata guitariste ya orchestre mosusu, nakos'adapter parce que navandi na bagrand, voilà. Très bien. Mais sikoyo nde tomonaka orchestre otravaille pas, JDT a chanteur. Si. Otravaille Lofombo, na Godé Lofombo, bassiste. Aza bassiste. Si. Bon, totaka ya Jaki te mpo mangola tosapprendre na ye, tobakisa ta orchestre moko, otravaille mpe na Kabose a chanteur. JDT esprit Wenge génération ya kala ya ebandeli première ère, mais JDT aussi aza El Paris. Soki toye kote oyo, Kabose aza esprit oke kote ya ba Big Stars, oke kote ya babozi boziana, epe aza mpe Wenge ntango oyo baye korénover yango. So ozwi Godé Lofombo, ye mpena no Empire eza classe ya ba Empire bakuba na kati, okuta ba Victoire ezalaki kaka na ba même esprit, okuta Victoire nazoloba ya Emene ya te, mais Victoire oyo ya Papa Wendo, ba même esprit, tout ça là. Parce que ntango oleki na trois orchestre wana oyo baza basalaka mosala ndenge moko te, baa mutu moko te, école moko te, différence nini yo moko osala? Omona lokola bato babeta na nsima neti balaa mpenza mwa. Ah, non, ngai kutu na ndenge mabe te, moto apropulse ngai c'est Godé Lofombo, c'est Godé Kabose, mon président, azwanga mvianga na BRTV à l'époque. Napesi France Tema mbote na Tony Koko, nayebi à l'époque wana bazalaka témoin. Tant Kabose ayebisanga boye, batelemaka wana na Gigi Zoa, ah, petit na ngai, yo fo ya botravela bambembe, ah non, yo vono puissant, oza courageux, banini, ah, yo fo ya mouvement banini. Yango nayaka mpe mouvement wana, naoleka soki na batv, orchestre yaka nango te, nakokosa kaka Delta Force ezali. Mais vie Lofombo azotravaille na RTG, azali na tiki na ngai na bureau, asani bajingle banini, nakokosa kaka mpo kaka nazala kaka parce que ngai nalingi média trop, nalingi TV trop. Donc lokola pa contacte ngai na RTG Serene, efongami sika. Donc vie na ngai Benjamin Luyele, napesi ye mbote. Chaque samedi nayaka wana 8 heures na fin na ngai. Vieux Benjamin akotisinga ata, donc ata émission nge esila, faut akotisanga petit bakoloba ata 3 minutes. Vieux, pardon, naleka kaka ata 2 minutes, pardon vieux. Omona alekisinga kaka, bon, ye bozalaka 3 minutes. Donc voilà quoi, c'est Godé Lofumbo. Na bato wana tout, moto na oyo aidanga na vie na nga ke lelo marwandaka, apesanga bacontact ya batv, banini, apresentanga mpa bato, abwakisanga studio, kozalaka un grand te, asalisanga baclip, atia na TV, abimisa bambongo mpo batalanga na bapale, bien que courage na nga na ndoki émission. Mais c'est Godé Lofombo, parce que vieux na nga JDT amonanga deya pa Lofombo, président Kabose Bulembi amonanga deya pa Lofombo, pa loba na nga pesi nayebi yo pa Lofombo. Ye mpe na Lofombo bazali bapire pour moi, si na ye Angèle na mère Charlène, que son âme repose en paix, bazali bapire. Bana bando tanga mpe école moko, donc c'était déjà la famille quoi. Ntango nayaki mpe wana, amoniki orchestre ekufi, abengi Lofombo, abi non, Lofombo akuti anga ntina nga pa manda, nayeba jour moko boye tokendaka réunion moko na Bon Marché po tonotamaka Lofombo, orchestre ekufa, mais na pire petit tozalaka na ye, babenga biso na ndia akobeta kata fumbwa. Ba tozalaka mpe piaka, essence kutu esilaka, président kama totelemi boye, ma limbe vide, tovandi tocalcule. Sikoyo nabenga vieux Musheni, vieux Musheni esinga na ya côté ya Botour wana, na ville wana face ya Quinta lara kaka mpe akokende ti kuna eza te. Bato tala boye, vieux Adaya oyo, vieux Mondi Production, abenga banini, Alofomba buka na pete, limbe esilinga boye na boye, pa batindela biso mutu kaka na totika kaka, tokanga bavite, tokota to wana ndia ye wana, vieux abeta kata fumbwa oyo ya lobeso. Balongola vieux mwa de la part na ele osofa biso yango wana. Ba mpe mama leo mpo Lofombo kutala yoki yango ka première fois, deuxième fois ekuta alati guitare ta abetaka ta fumbwa, tobima bipe somoni mama Nzambe. Vieux alongwa na mwa moke na ye de la forêt, alibre na moke, toye totie mpe limba, tolongwa tokenda. Donc voilà. Ça, c'est une très belle histoire. Je pense que c'est important. To kendaka na ba histoire ya musique beaucoup bayeba. Mais après l'histoire ezalaki ba animateur, tendance eza soki olongo longo na ba orchestre, suka suka faut luka po orchestre mosusu. Si si. Po soki tozotala carrière ya baanimateur, tozwa Bill Clinton, tozwa Juna Mumbafu, tozwa Robert Ekokota, tozwa Celeo Scram, tozwa Tutu Kaluji. Non, tomoni animateur congolais oyo aye akomi lokola Ferre to Fally te, ke amati mpenza, amati ti. Akoma vieux Juna, bamata te. Te, akoma Ferre na Fally te, ke acréer génération, aswanisa bato, asala baconcert, banini, bakomi te, à part vieux na biso Awilo Longomba. Nde lelo asala baconcert te. Te, toloba en terme ya carrière sur le plan national. Mais baanimateur babile bandimaka bavieux Juna ti lelo. Non, kondima na boyi te, nalobi te ke vieux Juna aza moindre, mais nazoloba étant journaliste, kosala carrière, parce que lelo oyo na pire boule, DJ Arafat animateur, ba Diamond Platinum ba animateur, bato wana tout tomonako, ba Ariel Chene baka ba animateur lokwa biso, parce que bayiba bino baboule. Si si. Sikoyo kosala carrière, nazoloba wana ekomaki mwa dangereux. So tomoni animateur, tokomobanga, mais yo mpo signe obanda su kosala makambo ya bacarrière solo oyo, idée wana eutaki wapi? Ma idée, natali kaka naza mobali na mobali, namoni eke nakobeta su na baorchestre ya bato te. Mpo na nini? Te, parce que nayebi ma baréalité ya baorchestre, mon frère, oyo eza TV, baréalité ya baorchestre. Nabeti na Lofombo, nabeti na JDT, nabeti na Kabose Bulembi, namoni baréalité ya makasi. Donc nyonso ezongenge eza pauli te, basept secret, bavérité ya urne ezali oyo balobaka te. Nga sikoyo navanda na bango, namona mpe ah, leader okemba ah, leader instrument me ye boye, rep evide, leader akimi na bimi na porte mosusu, instrument elali wana. Lobi mpena baye aye oyo ya 13 h 14 h pa baluki ya mécanisme, bapesi bato wana, bafingi leader, nayebisi yo, baluye na bisi, bakoti instrument ayaka na idéologie ke bon, ndeni bozala na kamata tovide tosisela bino, akimi bango. Namoni makambo ebele boya mpe bo instrument eza te, ozo comprendre. Napesi masala ngai Emani mbote ya trop. Emani anda oluwe bainstrument ere moko boye, Emani azopesa biso balaka bakara, échange nga eloko te, naza kaka Rwanda ka, mais nazondima, faut ndima bolama moto Emani Toche oyo aza pa président Fally, anofuta biso batransport epe vide ya chaki akontinue na jeep na vieux na biso Guy Samba akufa mpe, que son âme repose en paix. Bana Kivunda na Bandal, vieux nanga Guy Samba, que son âme repose en paix. Vieux akota na jeep akei, mais Mani abimisa mbongo ne oyo babambaki ye na baoku barepetaka te. Mani, Emani Toche, monsieur Macron azopesa batransport, ozo comprendre. Yango moni makambo ne ezokende bien lelo, aza pas du cap. Donc voilà, bonne chance na masa na ngai esika azali. Donc courage, yo biso toya bacombattant, donc tokokende yango ntina ti. Donc ngai nakobeta sino orchestre motu te, vomi nakuti na frère na nga Trangeta Nostradamus oyo apesi nga confiance. Acroire na ngai mpo eza blague te. Baleader ndeni mpo ekoma na niveau wana? Non, ngai muna ya, ngai muna ya. Mpe aza bato ebele bayaka nga fo nayebisa yo, nga nayebi bato ebele baya oluka bakota na orchestre ne esimba te. Mosusu baproposa ye oproduire nga ta oko obeta lisolo ya Ephraim Musique, esimba mpe te. Yo na ye esimbaki ndenge nini? Oconvaincaki ye na nini? Parce que après heure mosusu ba vérité na nzela ezolobama bina file. Elobama nini? Na nzela ezolobama ke bacri mosusu ezobwakama mpa bina file, yo moto oya nango lokola mwa akoti na orchestre ne ya te po récompense yo nde ale akomoproduire. Non, Trangueto azala verdict. Ndima vérité. Biso tala, biso tozala bato ya verdict. Non, ah, rien wana mo eza bacalomnie, bal'homme de la rue, jamais, jamais, jamais. Surtout babi bacri oyo ezala na bajeton na kati yo. Jamais, jamais, bakosi, bakosi. Biso toya bato ya pembe. Nazoloba Nick Sheta, hein? Maître Merlin, encadrement toujours ya trop nzau, hein? Namoni CG Even Silulu, le CG le plus intelligent. Te, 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 nga napesa cri te. Nzambe amona nga napesa cri kuna te. Eh, nga kuna na orchestre wana te, naza musicien te. Ngai naza na label, naza géré par CG Even Silulu. Patron azwaka kaka rapport, asigné, accordé, tosali makambo. Ozo comprendre? Donc nga napesa cri kuna te. Ngai mo nalukaki Trangeta, ezwai nga mpe temps. Ocomprendre? Anda koboya na ye mpe kanda olobi batinaka nasala lettre, nasala lettre, naya kuna mpe eza CG. CG akomplika nga ntina ezonga zu mpa file file abi. Donc CG ezwa lettre, nakotisa lettre ya demande mpo barépondre nga, ezwa ata ba 3 mois. Nabengaka ka CG ti bakorépondre nga. Présentation na nga ezali na Chetemba. So otali concert ya Chetemba, aprésenta nga. En tout cas nayebaka te, nayebaka te, nayebaka te eloko nini nakopesa Trangeta à part merci. So eloko mosusu ezalaka, nalobi parce que asololaka nanga bien. Eza mama makila ya mon frère, makila mekutana, ayedaka nga trop na mambo ebele kuya balabel te. Nakoloba ngo na TV te, ozo comprendre? Nalobi mpe teke tokozana éternellement, non. Azoaider frère na ye, ozo comprendre? Lelo mpe tokokabwana, mais soki tokokabwana na ndenge bien, la famille reste la famille. Nga mpe na évolue. Ata oloba ngo pa confrère na yo, Toto Weekend, tolekaki ni plateau moko samedi passé, alobaki yango ke non, porte eza ouvert, walinga aider Rwandaka aye, eza teke na bloka te, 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 te. Azoaider nga, nazwaka Rwandaka ndeko na ngai, frère na ngai. Naozwa ye te musicien mo vomi na banda nanu pa bandeko na nga. Donc ye aaidaka nga, comprendre? Azoaider frère na ye, donc voilà. Rwandaka outi kobimisa Bazoka, toujours na Ephraim Musique. Si. Oyebi ke Bazoka wana elekani lokola eloko esalamai te, mopepe ya mopepe. Sikoyo nazomituna, assurance yango ozweli wapi kocontinue kozala na ye, bobimisa projet mosusu? To mpo oyo outi okosa biso kaka ke non, ezalaki ekutanaki na positionnement yango wana esali. Nakosi te, ezali bongo. Mais label eza label, makambo ngo tokoloba yango. Label eza label, koto mpe orchestre eza orchestre. Loboko moko. Te, loboko moko wana kaka yango esali ke bazobimisa balabel. Nanu balabel moko te ya bakongole epesi biso superstar. Te, Trangeta apesa superstar. Bozokoka te. Te, non. Kokabwana ekokoma. Non, ngai nayebi soki awa tokozana éternellement te. Lelo ata tokabwani, ngai na patron na ngai label, tokokabwana na ndenge bien. Ke nakozala na problème mpe nabengi CG, baaider ngai mpe. Ocomprendre? Bato ebe bakabwana ngai na ndenge bamabe mabe. Ngai sikoyo naosala exception, naozala exemple. Bamona mpe nango ngai na file tokabwana na biso, mais naosala carrière na ngai nde toza na biso en bonne et due forme, eloko moko te. Donc kosatendre kuna makambo wana te, tokobebana te, nakoya mpe jamais omo mbaya tobebani yaka na finga. Non, bolamu eleki ebele, mon frère, nakoloba ngo na TV te. Mais pourquoi motivation ye bosala projet mosusu? Ouais, ngam nasengi yango parce que Bazoka nasala ye nga moko. Olobi eleki lokola mopepe. Sikoyo naozwa, sikoyo babooste nga, sikoyo naosala na Trangeta Nostradamus, azofula mopepe. En plus rumba, oyebi barumba ne erataka te. Nano mpo ani rumba, parce que yo oza moto ya show. Te, ye mta. Afrobeat esolola. Nayebi, naza na fo na ngai na na fo. Okozwa mpe bina file, omemi mpe na monde na yo. Donc ye nano alingaka bagénérique te, aloba yango boye, alingaka yango te, alingaka générique te. Ayesanga mandaka générique esimba te. Rumba okoyemba, nakooriente yo, nazokoa na patron na ngai parce que barumba ne ezobeta, azoyemba, azosala basuccès, azosala baretombées, ezoya. So abimisi album, ozomonaka azodéplace baparis, banini, partout, baÉtats-Unis. Musique moto ezobengisa ye. Alors naa na mutu, mais eza chance, eza grâce. Mombaya kosous-estime te, bombe ezoya, nakoyemba, okobenga ngai, nakwandaka bongo yango, ça va. Ye aza Trangeta, ye moto akomi yango. Ngai nayelaki banzembo, ayesinga oyo epola, Rwandaka oyo te, eza mabe. Nayelaki 4 nzembo, aboyi, abi Rwanda nga. Ye moto akomi rumba na ye. En tout cas nazolancer message oyo alingi babwaka ye. Na rumba oyo, numéro eza +243 90 31 69 150. Nazoyemba vieux Gautier Mascotte, prêtre Gautier Mascotte na Londres. Vieux na ngai, oyebi petit na oye yo, eza makambo makila. Gautier Mascotte asololi grave na ndenge ya mystique. Vieux na nga Gautier Mascotte, moto aleki yo aza te, oza prêtre. Donc vieux Gautier Mascotte, tozoyemba ye. Donc bozwa promotion ya nyama. Oyebi ke vieux naza deya producteur, bozwa promotion, oza comprendre? Parce que oyebi ke bazoka esouffrir na promotion. Oui, bazoka yango promotion te. Botia yango na bamédia, eleka te. Eh non, média eleka. Ah. Média ya promotion na média ya koyokisa biso. Ah, ok. Promotion eza rotatif. Bovandi, toyebi ke tokale. Oza na raison. Tofuti bambongo na toye na bachaîne, tofuti esi, tozongeli oyo. Bosalaki yango te. Kocréer baémission spéciale mpo na yango, promotion ya koprésente yango, bosalaki yango te. Mais nini boza koprévoir na nzembo oyo eza kobima? Surtout ke tour eza rumba et puis ozoyemba yango na producteur, parce que tovanda awa, tomona Kofi Central asala team na ye moko boye. Ntango bayembaka na bango na kati wana, ezalaka na ba JR Maro, ezalaka na ba Adada na Sente, ezalaka na ba Debora Fanana. Nde esalaka succès mpo bayembaka na patron. Fally Ipupa mpe na label na ye F Victime, ntango aye koyemba ye moko, todondwa na baproduit na ye, nde esalaka succès. De même, yo mpe sikoyo okomi na ntango olingi oyemba sikoyo na producteur na yo. Ozongi. Nini bozapare mpo esala succès? Te, wana eza makambo ya Nzambe. Succès tokokana yango teke momba yake beta. Mais il faut bosala promotion na yeba. Te, promotion. Boya oyemba na bino. Te, promotion. Tovandi kaka eleki na bapekisi na Jibril Banga, napesi ye mote, apekisi nga natanga makambo mpo na ngai. Narappeler oke Thierry Migler apa oti oyemba na bino file, mais ezoleka lokwa. Ah, sikoyo nga na Thierry Migler te. Napesi narappeler o kaka. Thierry Migler aza na label te. Thierry Migler aza na label te. Thierry Migler abengi frère na ye, bayembi Thierry Migler orchestre. Sikoyo Rwanda ka aza na orchestre te. Eza parolier moko boye, komona esunani, ayemba mpe na bino file, azalaka na Kasavu. Bango tu wana nayebi makambo na tu, bango baza na label te. Bayenga natangelo ata 5 musiciens bayembi na bino file, banzembo esa. Sikoyo baza Rwandaka te, baza na makambo wana te. Rwandaka aza nango wana, eza bango bazoconcentre makambo bien te. Faut baconcentraka, faut basambelaka bien. Mon frère, il faut osambelaka bien. Oza na trangeta moto ya spiritu, il faut osambelaka bien, koyaka na divagation te, oleka lokwa mopepe. Omoi nde okomofunda natuna bino afile tout le temps na plateau, baloba kozala moto ya bakisi. Te, aza moto ya bakisi. Spiritualité eza kisi te, eza makambo ya Nzambe spirituel. Faut ozala na spiritualité, faut simba kisi. Non, nga navandaka na bino file, nayebisanga te ke ondaka toke boye, rien. Ateyanga ndaka, il faut beaucoup travailler. Nga ti nakomi boye, na travailler makasi. Il faut kosambelaka. Conseil apesanga yango wana, je te dis la vérité. Ayesanga travail, moto ekobotelo makambo tu okokowumela, mais travaka ya bosaka kaka. Baya wana bayembi, bayemba na bango bien, mais eza Rwanda ka te. Olobi bien, Thierry Migler o paracommando amela grenade, mwana apôtre Bolia, contrôle eza nango makasi. Donc natutani suna moto ya ngenge, moto ya chance. Rwandaka mpe énergie eza ebele, énergie. Donc towanda osanga basoutien, nazwi soutien. Okosala boulot no moko boye, eke kaka bongo, parce que moto akolandelo aza te. Nazwi moto ya soutien, aza na makambo. Pesa chance na eloko oyo tie mombaya, okopesanga raison. Kobude trangeta te. Rumba erataka te, rumba ekobeta. Nga na Thierry Migler te. Ye mo moto akomi rumba ya Thierry. Ya Thierry aza vieux na biso. Ya Thierry aza na orchestre ngai, tokotisi yango. Olobi ke esimba te, banzembo toyembi na bato ezorater. Nalobi yango te. Donc nga mpe so nayembi, ekorater. So danger ozozwa, danger ezali koyemba na bino na file, eza assurance ya kosala succès te, parce que na ngai na faire réfléchir bato ku baza na baorchestre, baoyemba mpe na ye Pida Star. Voilà, je réfléchissais po tobakisa kombo mpo ebima teke nazo s'acharner. Même Pida Star qui est parolier, akomelaka bato, ayembaki mpe na bina file. J'espère bayembi ku déjà de nzembo. Est ozotala promotion nango na TV, bazolandela makambo. Place nazali yango. Sikoyo baza na label te, baza na label te. Tozopré label ezoprépare makambo tu, promotion makambo tu, baprésentation makambo tu okozala, ozo comprendre. Basurprise eyali, oyebi baje bosalaka kuna na oyebi je moko bosalaka na pa Mimi Kumbu, baje ezoya, basurprise ezali. Trangeta donc ayesinga ndaka, azala calme, na construire nanu yo. Oza Rwandaka, eloko eza utile. Mon frère Bina File, mon boss, azoconstruire nano artiste. Très bien. Donc faut construire ngai nanu, makambo mosusu eya après. Wana tolobeli part ya Bina File, nazongi na yo Rwanda. Est ce que oyebi ke en terme ya koproduire publiquement, oza produit ya liboso oyo Bina File azoproduire, azoyemba na ye? Oui, te, masa moso auti Angola, aza wana. Naza no na yo. Ok. Ko à partir na yo, oyebi ke nde kopesa sens na bandeko baoya. Merci, merci. So yo moko ozoprépare nini? Koprépare nini na ndeni? C'est-à-dire epeseli na yo. Oyo yo okopesa mpo econvaincre bato bawana nsima, baconvaincre Rwanda kati déjà bar awa. Donc biso toye Ephraim Musique, toyeba nzela nini. Sikoyo bar yango baoyeba yango na nzembo tosala. Baomona ma niveau Rwanda ka baoriente, niveau Rwanda ka koyembela, aza animateur, mais bakooriente nga tant tokotyam na bar likolo, tant mpe esala succès, tant baconstruire artiste, surtout koconstruire artiste étranger. Azoconstruire nano artiste na ye et vos apaisements construit mamosu eya après. Mais surprise ezali Mimi Kumbu kala te, bocomprendre. Très bien, c'est le Rwanda. Je pense que c'était le plus important. Tout le monde, il est vraiment pour comprendre vision. Parce que nga comment on la artiste, ba relation, ba producteur, ba label, ba nini, tout ça alors. Souhait nanga depuis 2018 na bana koloba, na lingi ba artiste ba sali ba label, ba promouvoir ba artiste o bazo produire bien parce que ba yebi pas ya ndule, ba yebi ba réalité ndule, ba yebi ba nyonso ezalaka wana non. Du coup, so ba lingi penza ba sala ba sala mabe. Rwanda ka to mo ke biso na sous émission. Alors s'il faut passer un grand message na bandeko tu balandi biso lelo, oza na bino na file, tocomprendre ke nzembo eza kobima, tocomprendre projet nde eza kokenda, makambo oyokende ni po studio déjà olobi boza pas. Ouais, toza pas dem record. Napesi vie dem record mbote ya trop. Toza bona matongi na totravaille wana. En tout cas, merci na boss na nga Trangeta na confiance opesa nga nanu wandaka yo encouragé. Donc oyemba, donc merci na boss na nyonso osalaka mpona artiste oyo. Bato baoseka ngai, bato bazoloba nde nakóma na yo bal'homme de la rue, bato bakritikaka, donc bamonaka ndeti Rwanda ka osopa boule. Rwanda balobaka tu oyo bakoloba, mais makako ya mokolo bateyaka ye te. Donc naza deya 10 na ye, mama naosala, boomona makambo naosala, bopesa ngai raison, après bocomprendre eloko Rwanda ka azosala. Naza mokolo, makaka mokolo bateyaka ye te, oza comprendre. Naza na Trangeta Nostradamus te, tagre deux fois te, tout ata libende bima patron deux fois kutu te. Donc bozela nzembo ezobima, Rwandaka en featuring avec Bina Filé, rumba pure, azobenga yango rumba pure. Ye mo moto akombi yango abi Rwandaka banzembo no tu epola nga mo nakomi. Donc merci na patron na ndenge okomeli nga su nzembo. Donc merci su na cadeau ya nzembo, merci ndenge ozopesa nga visibilité, merci na nyonso ozosala, merci mpe na CG. Donc c'est CG qui coordonne tout. Donc CG Even Siloulou, le CG le plus intelligent d'Afrique, de tous les CG, tout ça se passe par la tête. Merci na ya Dropé, merci na Koko Chakazulu Arnaud Wambi, Yati Shongweni, N pour N, Shadrach Sakala, Yoyebi, Rwanda Kayeyo. Donc voilà quoi. Bobenga na +243 90 31 69 150. Oyo alingi babwaka ye na rumba oyo, abenga na numéro oyo +243 90 31 69 150. Napesi mbote na Héritier Mpangi Antingwa Nziu na Autriche. Napesi mbote na Odile Manzaka mwasi Nzambe. Napesi mbote na mon vieux Charlie Mbochana honorable. Napesi su mbote na Thémologie Peuple Mundibu na Autriche, bana Autriche. Merci à trop na nyonso bozosala mpona Rwandaka, ainsi que mon vieux Gauthier Mascotte. Gauthier Mascotte, Tchebombaya. Gauthier Mascotte aza mystique, hein? Oza ya kosepela déjà. Non, naza kosepela nano na travail parce que azotraite na nga te. Aza nde mutu moko boye, soki alobi azosala, azotravaille, azotraite mbamo na CG na nga te. Nga naza mambo ya suka, nga na mosala. Bawela bazanga. Nga na mosala, na kosepela na nga na so. Na ade ya kosepela parce que ba studio se futami boule bandi. Très bien. Donc Mimi Kumbu wana kota suka baozwa Mimi Kumbu. Tokutana kaka kuna. Très Très bien. bien. Je pense que la prochaine émission, nous allons nous arranger, toi et Mbabi na filet, et toi inclure Rwanda Kanakati. On a la question de Betty na filet, boué. Faut te bête en pesco. Nostra. La plateau et ça là bien. Grand merci Si, à si. Claudie Messa pour la réalisation. Grand merci à Ibi na filet pour la confiance. Il nous a confié l'artiste, quoi, à l'Canada Bisso. Donc, quoi de plus normal, photo Yamba. Et nous allons assurer la promotion de la chanson qui arrive. Déjà, ils sont au studio, je pense, au télévision, extra image, Bomoni. Tout est calé, Bazo travaillé. Également, nous continuons avec la promotion. Il y a la chanson qui est sur place, la chanson qui est sur les marchés. Problème, beaucoup de consommer en haut, dans la plateforme Nyos tout, et également sur YouTube, dans la chaîne officielle, il y a artiste Hugues Binafilé. Grand merci à tous et à chacun. Portez-vous bien, on se retrouve très prochainement dans la même humeur. Bye bye.